na matisi liboso. Liboso. Voilà, na vandisi bango madame Rebo alobi viki esika oyo batu baze ebele faut que esika ya kimia pona avui biloko na ye o ayibaki po depuis andako tuna ye azowanga na kaka. Esika kimia nde wapi? Nde tokendaki pa madame Rebo. Aux officiers. Boy. Tu as fait combien de temps la formation? La formation na salaki au moins 3 ans. Est-ce qu'il y a des missions là? Biso task force mission c'est ça pour protéger la population. Pourquoi il y a que la police? Ye moko lobaki tango atindaki la police. Pona nini ye moko nani? Ye madame Rebo. Civil avanti ko pesa yo ba instruction. Et apesa inga instruction. Civil avanti ko pesa yo ba instruction. Et apesa ki instruction. Est-ce que toi en qualité d'officier, tu ne savais pas que c'était une mission de la police? C'était une mission de la police. La police travaille 24 sur 24. Tu n'étais pas loin de la police criminelle ou de l'unité du commissariat provincial de la ville de Kinshasa. Tu n'étais pas loin. Pourquoi tu as préféré qu'Okende Naye non à la police, non au bataillon PEM, mais chez Rebo? Mais chez Rebo. Mes respects, mon capitaine. Biso bakoma très bien. Tact force servir la Kinshasa. Messieurs, pour sécuriser ville à Kinshasa. Boy, mon capitaine. Mouton les a simple. Boy. Task force, c'est une unité au sein des forces armées. Boy, mon capitaine. Ce n'est pas une unité extérieure. La loi portant organisation des forces armées est à la Kati. Mouton les a simple. Pourquoi tu ne l'as pas amené à la police? Pourquoi tu n'as même pas amené au bataillon PEM? Tu as préféré qu'Okende Nandako y a particulier. Pourquoi? Mokonzi, tant que tu es, il y a une victime. Victime, il y a Okende, tu es un kimia. Tu qui a boy, qu'on dit ma bloc, on a et tu as qui des droits. Mbalaboni aussi au Kanga, ba suspect na patrouille. Il y a les bossons na Kanga na changu moko ibaka. Saki abatu lisusu na kabelo madame moko. Okendaki na bango na ndako na batuana. Nakendaka te parce que bimisa kango sur place et puis madame wana. Yo okendaki na bango na bandako na bango. Nakendaka na ndako te parce que mutwana bimisa kango sur place. Apesa kango baninga na ye tant to bloquer akomolela biboli mbisanga madame wana sur place ye muyibi wana atindi baninga na ye. Baina saki pe na biloko ya madame wana to pesi. Osala ki na nini mutango? To sala ki eloko moko te. Otikaki. Totikaki parce que apesi biloko abatu. Est-ce que sala ki musala malam? Qui t'avait dit que parce qu'à Zongisi, il n'est plus criminel, il n'est plus un danger pour la société? Pesa biloko oyo ezali na kati ya sac. Tango aboyaki. Akopesa ndenge nini? Ko bana ko senga na ndenge moko ya kimia. Tunio akopesa ndenge nini? Na ndenge ya kimia. Ko bana ko tuna na tango amona ki. Est-ce que apesaki? Andimaki abisaki téléphone. Est-ce que apesaki? Apesaki parce que téléphone bana kati ya sac. Parce que apesaki. Lokola na mosusu otikaki, poli ni otikaki ete. Biloko msusu etikalaki. Biloko nini? Saki mwana kité, ba parfait mwana kité, passeport Schengen mwana kité, enveloppe ezaki na mbungu et mwana kité. Sikoyo po apesa yango osala kinini po andima. Et tozongaki na ye moko lobi abwakaki yango na balabala côté ya. Avant bozonga, bosala ki na ye nini? Tosaki ne loko moko te to protéger ki. Lieutenant. Boy mokonzi. Na parquet na auditorat tango zo samba. Balakisaki yo bilili. Boy, wana tanto komi na ndako ya madame Rebo. Mais sinde wana. Ndango wana. Voilà mon tu faisant côté muso. Olobini ni? Tera sasa tu ole bisanga tanto banda ko zonga na ye. Kozonga wapi? Wana kozonga sima. Bosi bo frapper ye. OK. Yango ta to komi pa madame Rebo. Ngana kitina ke suba. Bazalaki na bisi basoda bozala na ye. Yomo basoda. Basoda nani? Basoda sala nini? Naza chef peloton. Le 17 ozalaki wapi? Le 17 nazali na patrouille. Patrouille ya nini? Patrouille à task force, nous allons prendre pour protéger la ville de Kinshasa. Mission. Mission plus à interpeller tous les suspects. Ceux qui ont été dans Mouibi, il faut qu'on ait comme mémaille dans l'état-major na biso. Au cas criminel, ceux qui vont maîtriser, ceux qui vont maîtriser les alités, pour que tout gâteau va finir na union n'engage wana. Union c'est dans la combattre la boue. Papa ça qui fait de route. Tous à la cana bulletin de service. Mission en 4 bulletin de service. Ndo no cholo bana. Mokolo nini? Ezaki le 17. Ngonga nini ya patrouille?
patrouille bandaka 19h. Ceux qui battent carburant avant, tu bimaka 20h. Monsieur battu retard, tu bimaka 21h, 22h. Itinéraire. Itinéraire, mukolo ba pesa kanga, ezaki ko bima ba central logistique. Na keti kingasanya suka, na koti Siforko na zui avenue Kulumba na ke Don Bosco na ke na bimi boulevard, tout droit na zui poids lourd, na komi côté à hôtel Béatrice tout droit. Si na venir au côté au commandement na Sosimat na côté qui place wana moi ils a été tout kendaka liboso en face na SK to côté to bimi hôtel diplomate to côté to bimi bandal itinéraire et comment maka la feuille de route, c'est ce qu'on appelle la feuille de route. Comment qui s'attend la feuille de route est dans les dossiers. Comment qui s'attend tu es un officier. Est-ce que Moussala et Salamaki Malam? Boye Moussala et Salamaki Malam. Kasi pour Nyozo Samba. Nazo Samba awa, on a intervention, on a Salaki et pas Madame Rebo. Ça va. Donc Moussala et Salamaki Malam. Moussala et Salamaki Malam. Ça va. Toga Bango. Boye. Angèle. Nazaki na mitukami balé. Conducteur. Nazaki na chauffeur, premier sergent major Ndakola, na A1 Baka. Élément. Nazaki na ba élément netu 9 plus 10e. Na des chauffeurs et sali 12. Répartition. Na chaki na sima 4 plus moko liboso 5 na jeep msami balé sergent mo azali mukitananga 5e. Tu to tient chauffeur 6 et 6. Mouvement. Mouvement zaka liboso bango balanda na sima. Ordre. Bazora toujours epa na ngai. Osoloka ndeni. Na komela benga ke na téléphone. Téléphone to Motorola. Te Motorola ye sergent azana motenga monde azana Motorola. Donc tu communiquais avec le téléphone. Bon, ils ont un téléphone toujours. Na makasi to na CC. Te na kati ya cabine soinga na zali na bengi so na komele message aki omona onde ngaza sima na ngai. Ça va. Dani bakatulej bak alobi na mitindo na yo nde alandaki yo na Itex Afrique eza bongo boye parce que azaki sima na ngai azaki na kati ya patrouille oyebisaki nini nabengaki nde sergent nayebisi sergent ndenge eza awa bauti kobenga ngai vi mboka mikolo eza na insécurité et puis biso toza taxe force toza pas protéger ville ya Kinshasa mpona bacriminel mpona bamiyibi baoyo nyonso batambola liboso bakosala yango na moi tobimaka bakobima ba 7h tozongi 18h et puis 2020 boye nazo expliquer mpona ndenge esinga mokolo totuni yo oyebisaki ye nini oui nde yango wana mpona ndenge insécurité eza na kati ya mboka yango ntango babengi nga na telefone ezaki numéro inconnu nayebisaki nde oyo azalaki ne sergent nayebisi sergent ndenge eza boye faut tokona intervenir madame Rebo bayebisi nga ke non bayibi esaki yo oyebi Rebo nayebi Rebo te me namonaki na télévision bosololaki na ye po oyebaki bayibi ye nasolaki na Rebo te manager na ye Josué Kabea abengaka numéro inconnu natunaki mpe kombo te otanto otambolaka na patrouille babenga biso banumero soki likambo eza na itinéraire oza na yango okokende totuni nyonso wana te boye totuni soki oyebi olobi omonaka ye na miziki totuni yo soki asololaki na yo olobi te manager nde abengaki yo boye ndangonga nini wana ezalaki déjà ba 2 heures tokende ba 3 heures ozalaki wapi wana nazozonga nazali na poids lourd ozalaki wapi nazali na patrouille précisément ozalaki wapi mpo babenga yo nazali kaka ya nzela me na poids lourd na niveau ya wapi nazali na niveau oyo nazwaki kote ya aéroport ya Ndulu baramoto kote ya baramoto wala okati mission oke mbangu kosauve Rebo mpo olandaka miziki na ye te ezalaki na retour na ngai ata nautaki ntango retour mpo okende wapi mpo nazonga hotel Béatrice nazwa Sosimat mpo nazonga 2 heures matin déjà patrouille esili te 2 heures te tozongaka tozalaka na ba halte esalaki nakende tya halte na Sosimat ça va donc mission esilaki te mission esalaki te banda kocontinue mission ebandaki kocontinue mais okataki mission parce qu'à partir de là tu as détourné la mission tu es allé plutôt à Sosimat tu es allé à Itex Africa
te moko tozali kaka biso otambolaka na balabala neti tobandaki kozonga esangaki natya alt na sosimat ti ba aire mo boye nde nakota déjà mpo nenga nakota partir ya 3h50 mpona kotya alt mosusu avant nakóma na base logistique na rond point ya mola. Oui, tozalaka na tenue correcte, casque, minduki na biso MZ esili. Combien d'armes? Nombre baso nazalaki na bango ndenge bazalaki 9, bango tout bazala minduki plus nga moko mpe nazalaki na minduki. Y compris les chauffeurs. Te ba chauffeur bango bazala na minduki te. À part tenue, cordelette ezalaki? Non, cordelette ezalaki na 2 soda pamba. Nani na nani? Ezalaki epa Masimo. Azao? Aza te akimaki. Na nani mosusu? Ezalaki na Kanga Seke. Kanga Seke, Massimo et Lambola. Oui. Nde bazalaki na cordelette? Oui, bango bazali na cordelette. Bakimi? Tant bakangaki nga yango bango batiaki kwa. Donc bamonaki basalaki mabe mpo bakima? Nayebi te afandi. Non, il faut koyeba. Nakoba nga azali déjà mokangami. Qu'est-ce qu'il y a? Maître. Vous avez parlé, je demande la parole. Est-ce qu'on vous a accordé la parole? Alors, pourquoi vous parlez? J'ai la main levée. Est-ce que vous parlez parce qu'on vous a accordé la parole? Il faut avoir honte. Quand on triche, il faut avoir honte. Soyez professionnel, maître. Soyez professionnel. Ça ne demande même pas la parole ou pas de débat. Nous ne voulons pas intervenir par rapport. Mais vous intervenez? Nous voulons. Qui vous a accordé la parole? Olobi, Massimo, Nakanga Seke de bazaki la cordelette. Boy. Bango bakimi. Boy, tant Bakimi nini? Non, autant nga bakangaki ngai. Bayebaki déjà que bakangi. Bayebaki te. Bakwendaki pe parade, tant bakomi na parade, baninga na bango nde basignale bango ke non, lieutenant bakangi. Nde bango ba moko. Mais bakoki kokanga yo po beti mwasi na yo. Bakoki kokanga yo po oyibi. Bakoki kopona makambo mosusu po ya bango nini po bakima. Donc bayebaki ke. Donc bayebaki ke babebisaki. Eza bongo. Nayebi te esika na bango monde bayebi. Yo moko tango bakangi yo. Omilobaki nini na motema na yo? Oui, tango bakangaki ngai, nayebaki eloko te parce que na continuaki mission tout dimanche na tongo. Te, na motema na yo, bike bamoneli yo kapoza sous lieutenant. Te bongo te. Ta bakangi nga babengaki ngai pa commandant bataillon. Tango abengi nga esinga mba moko yaka ezali ba 14h. Nesi naza na ndako viki na utaki pa. Totuni yo te bakangaki yo ndenge nini? Totuni yo tango bakangi yo na motema na yo olobaki nini? Bamoneli yo poza sous lieutenant to nini? Te, bakangi na tchaga ba zo pa mal pour ne ba na motif te na bi na soda na ko se défendre na ndenge bakangi linga. Ils sont se défendre. Ouais. Sikoyo tokomi na appel contact na yo na monsieur Kabeya. Bosola kini. Tango Kabeya bengi ngai. Na moni appel inconnu, abengi ngai, na yambi appel inconnu. Na bi eza nani? Ote madame Rebo bayibi sac. Na tunie wapi? Asinga eza soko leki rond-point Sosimat liboso na SK. Na bioke ça va, nga pe na hôtel Béatrice na Zoya. Apesaki nga na Nkombote. Viki nga pe nazaki na kacha patrouille, na bina ko mesika na viki insécurité mikolo yo, eza makasi. Nga na boula nga ezaki ke non, eza ba shegi, ne ba kité. Bon. Comment tu t'es précipité? Parce que c'était Rebo? Non, ils biso to sungaka toujours na kacha patrouille sur un itinéraire na yo. Même mutu soki abengi yo numéro inconnu, okokoma sur le lieu. Mais nani apesaki manager wana Kabeya numéro na yo? Wana na yebite. Wana yebite. Boy. Je voulais te rappeler que Osambaki. Boy na Sambaki. Osambaki na parquet. Boy na Sambaki na parquet. Osambaki na bataillon PM. Oui, na Sambaki na bataillon PM. Babetaki yo? Babetaki ngate. Osambaki na Sambaki kimia nyonso. Ils vont te rappeler aussi tu es un officier. Oui. Un officier ne trompe, ne ment pas. Bien sûr. C'est une honte de te rappeler ici devant la troupe que aucun musika na maloba na yo ndengo Sambaki na PV. À cette question-là, tu avais déjà donné une réponse. Tony Toyeba, quel est le lien qui t'unit entre yo et Rebo?
Toi, on a lié mon côté. Quel est le lien, la relation qui t'unit, yo na maniatière mutabengaki yo? La relation moko ezate. Qui t'a mis en contact avec celui-là? Na ebate tant on a commencé sur place. Na bengi numéro inconnu. Ndé ko informer nga yé manager que eza lieutenant mo nda pesa ke numéro na nga viki nga zaki. Lieutenant nani? Na lobaki lieutenant Kazak. Lieutenant Kazak yoyebi. Na ebi eza collègue na nga. Yoyebi ndengeni. A collègue na nga pe tout ça gagné musaliska moko ya médecin nga chef peloton na unité à tax force. Bosolo la kanaye. Tout ça gagné bien. Yango bobeta kala basolo. Pokinda na ba conseil à Rebo. Jamais. Pour qu'il ne peut intervenir, tu te précipites, tu laisses ce dont l'État t'a donné comme mission pour aller intervenir. C'est ce qu'on appelle la violation des consignes. Tu as laissé, tu as détourné la troupe, tu as détourné la mission pour aller vers là-bas. Est-ce qu'il y avait péril en demeure? Pardon? Est-ce qu'il y avait péril en demeure? Ndenge ezana mokonzi ezaki na tronçon na ngai et puis aza mutu tango bayebisi ngai c'est toujours na koma lié wana mpona ko défendre Olobi nazaki na kati ya service et puis etombeki na esiko ngai nasala halte pembeni nango nde esika makambo wana esalemi. Qu'est-ce qui s'est passé tango komi wana? Boy tango nakomi nakoti na kati wana viki nebaki mutu to abengaki nga na bengi numéro ebengaki nga na yango ya manager wana kabe atie loboko likolo tango atie loboko likolo alakisi nga na bikoma aye na bi likambo eza a azongi nga même malobo ebisaki nga na mutuka ke non madame Rebo bayibi esaki wana population etelemaki pembeni madame Rebo azaki na mutuka mobo ya pembe atelemaki azaki pembeni population déjà à 2h du matin ezaki ba 3h tokende déjà ba 4h population oui bazaki wana combien de peuple na yebi vike ba shege wana bazaza ba telemaki wana bona ki considérer mon social était mais bazaki zaki wana viki na ba pichon na pe bazaki ezalaka wapi précisément soko leki sosimat est-ce quoi liboso wana ça va ouais tana komi atie lobo likolo atie bunga pe na kutani na tana kutani na na tuni nini habite kani na expliquer que non madame Rebo bayibi ça na tuni moyibi yango aza wapi habite mayibi bango bacheye na mwa guérite moko ya ba magenyo bazalakana na tuni madame Rebo yango aza wapi habite aza kati ya mutuka vike insécurité da batamaki wana abi neki omona ye abi pas de problème akia signaler madame Rebo pa kiti pesani mboti na te madame Rebo ni otala chauffeur ayibita ba chauffeur na tepsa ngaki non petit moto zaki na ye na kati ya tournage asani ni ayibinga saki abi ambo ayibi saki aza wapi nde abite aza na moi guérite wana na komi na guérite wana ayibisa mageni wana bopesa nga mutu wana tokende na ye bezitaki te babimisi ye petit en platine nakumbie atie na kabine olobiri ndi ozwaki ndenge nini nasengaki ba magenyo bazalaki wana kosenga to kobotola bango nasengaki bango nakomi nayesi bango ke moyibi wana azali abi aza na kati nde nazwi ye bamagenya bango bamagenya bayebisinga bien ke non biso mpe tobanda kobanga vike bato baza ebele awa baki osala mobulu nde yango tobombaki nano awa yo moko ata nde makelele ezali nabi pas de problème nde nakomi kimi eza nango nazwi ye ozwi ye ndenge nini te babimisi ye ozwi ye ndenge nini babimisaki ye nazwi ye na tie liboso ya jeep esika nga navandaki namatisi ye liboso voilà navandisi ye bango madame Rebo alobi viki esika oyo bato baza ebele fo okende esika ya kimia mpona avui biloko na ye oyo ayibaki mpo depuis banda kotuna ye azowanganaka esika ya kimia nde wapi nde tokendaki epa madame Rebo oza officier boye tu as fait combien de temps la formation la formation nasalaki au moins 3 ans. Est-ce qu'il y a des missions na yo biso task force mission biso eza mpona koprotéger population mpo nini akende na police te ye moko alobaki ntango atindaki la mpo na nini ye moko nani ye madame Rebo civil abandi kopesa yo bainstruction te apesaki nga instruction civil abandi kopesa yo bainstruction te apesaki nga instruction te est-ce que toi en qualité d'officier tu ne savais pas que c'était une mission de la police c'était une mission de la police la police travaille 24 sur 24 tu n'étais pas loin de la police criminelle ou de l'unité du commissariat provincial
de la ville de Kinshasa. Tu n'étais pas loin. Pourquoi tu as préféré qu'Okende Naye non à la police, non au bataillon PEM, mais chez Rebo. Mais chez Rebo. Mes respects, mon capitaine. Bisso Bakoma très bien. Tact force et ville à Kinshasa. Messieurs, pour sécuriser ville à Kinshasa. Boy, mon capitaine. Mouton les a simple. Boy. Tax Force, c'est une unité au sein des forces armées. Boy, mon capitaine. Ce n'est pas une unité extérieure. La loi portant organisation des forces armées est à la Kati. Mouton les a simple. Pourquoi tu ne l'as pas amené à la police? Pourquoi tu n'as même pas amené au bataillon PEM? Tu as préféré qu'Okende Nandako y a particulier. Pourquoi? Mokonzi, tant que tu es, il y a une victime. Victime, il y a un kimia. Tout qui a boy, qu'on dit ma bloc, qu'on a c'est au kumbe à qui des droits. Mbalaboni aussi au Kanga, ba suspect na patrouille. Il y a les bossons na Kanga na changu, moko a ibaka, saki a batu lisusu, na kabelo madame moko. Okendaki na bango, nandako na batuana. Nakendaka te parce que bimsa kango sur place et puis madame wana. Yo, okendaki na bango na bandako na bango. Nakendaka na ndako te parce que mutwana bimsa kango sur place. Apesa kango baninga na ye, tant to bloquer, akomo lela biboli mbisanga madame wana sur place, ye muibi wana atindi baninga na ye. Baina saki pena biloko madame wana to pesi. Osala ki na nini mutango? To sala ki eloko moko te. Otika ki. To tika ki parce que apesi biloko abatu. Est-ce que osala ki musala malam? Qui t'avait dit que parce qu'à Zongisi, il n'est plus criminel, il n'est plus un danger pour la société? À Koïba les sous. Celui-là, tu l'as laissé. Mais cet autre-là, au lieu de l'accompagner, de l'acheminer à la police pour procéder, au lieu de l'amener même à ton unité là, au lieu de qui s'habille sur les unités spéciales, au lieu de l'amener même au bataillon PEM, toi tu as préféré l'amener chez Madame Rebo. Pourquoi? Tokidaki ne kuneza te kipona kukanga ye mokonzi juste tokidaki na ye po apesa biloko oyo ezali na kati ya sac tango aboyaki akopesa ndenge nini po bana ko senga na ndenge moko ya kimia akopesa ndenge nini na ndenge ya kimia po bana ko tuna ko tango amona est-ce que apesaki andimaki abisaki téléphone est-ce que apesaki parce que téléphone bana kati ya sac parce que apesaki lokola na mosusu otikaki po nini otikaki ete biloko mosusu etikalaki biloko nini saki mwana kité ba parfait mwana kité passeport Schengen mwana kité enveloppe ezaki na mbungu e mwana kité sikoyo po apesa yango osalaki nini po andima tozongaki na ye moko lobi abwakaki yango na balabala côté ya avant bozonga bosalaki na ye nini tosaki ne loko moko te to protégeaki ye lieutenant boye mokonzi na parquet na auditorat tango zosamba balakisaki yo bilili boye wana tanto tokomi na ndako ya madame Rebo mais sinde wana nde yango wana wana monto kozanga côté mosusu olobi nini terasa yetu olebisanga tanto tobanda kozonga na ye kozonga wapi wana kozonga nsima bosi bofrape ye ok yango ta tokomi epa madame Rebo nga na kitinaki esuba bazalaki nayebisi basoda bozala na ye yo moyi basoda nani basoda azalaki na bango masimu elambola kanga seke lutondo kinkela mushila kitambala mabunda na mumba ki mukalenga azalaki te azalaki sergent ye nazalaki neti mokitani na ngai sava bakitisi ye bota bakitisi ye nga ake kosuba retour na nga na ye nakuti bazobeta filme babloke bazobeta filme nde napesi ota na video so ota na mataki na vandi Malembe, toi tu crois que les militaires peuvent commencer à fouetter comme ça? Ils n'ont pas fouetté à Exka. Ils l'ont pris tout bonnement à côté de la Moutouk. Ils ont allé avec lui. Pour moi, la image mosusu, tant que je la jeep, on dit qu'on y a tanyataye. Mais yo, bah métissé ka kimia. En matière derrière la cabine, bokeh na babet yete. C'est seulement quand toi tu es allé uriner, et on dit qu'on fait ta film. C'est ce que toi tu veux nous faire croire. C'est ce que tu veux nous faire croire. Mozgani na boaki bache na sima. On ba ki bakubeta ye. Ba tie ye liboso déjà. Ngande munapesaki ordre na zane liboso. Boni kasi tango bokomi wana babandi kobeta ye yo zate.
Là on a bangaki. Pour son attaque ici, manga beta ma partir avant. babetaki ye ndenge nini oyokaki ke babeti ye to omonaki ndenge Et tant on a ye, na kuti ba bete film na pesi ndenge potota. nini Te batandaki ye na se. ndenge nini toza basoda coucher ventral coucher dorsal Te zaki couché ventral. elamba nini azalaki nini Azaki na chemise na pantalon à jean. alobi balongolaki ye baimage ezali Image mettre ezali. les images Boy. balongolaki ye bilamba Et balongaki bilamba te. Kale Ngana soka ba kaka atikalaki na yango. ba bisa biloko nyonso ezali na poche. Po tota soki azali na téléphone ndenge na pesaki ordre kotalema biloko ezali na poche. alobaki déjà ke téléphone asololaki déjà na rebo apesaki déjà téléphone na nzela Et wana kosi. akosi yo nde ozoloba bosolo Bon. yo Koyebana kaka yango moko. Mutamta koloba na part na ye. yo ozoloba bosolo ye akosi Ngana lobo ya ngai. Yepa lobi tetika mpe ya. aloba ya ye Boy. yo koloba teke akosi Bolimbisi ni siga. C'est ça. Boy. omonaki ndenge bazobeta ye combien de personnes l'ont maîtrisé Et bazaki au moins 4 personnes. maîtrise ya ndenge nini Et tant alali na se babete na masoko babetaki ye tanga na ye nakuta komaki déjà 3e fois babetaki ye na eloko nini ezaki corde na nini corde te cordelette na biso boye soki olobi corde bato bakoloba eza corde kaka singa ya pambapamba boye degré ya film ya lolenge ya basoda toza basoda te abeta lolenge basoda ki fouete te basoda te bablokaka bablokaki ye bablokaki ye baimage ezali boye combien de personnes l'ont bloqué te bablokaki ye 4 personnes t'imagines 4 personnes oui eza kobloke ya basoda boye toyebi ndenge nini bablokaka yo loba bablokaki ye ndenge nini bablokaki 4 personnes oui bablokaki ye lokolo awa na makolo mpo abouge te boye loboko c'est ça boye 1 2 3 4 moko aza exécuté fouet boye est-ce que celui qui fouettait s'est changé toyebaka ki basoda ntango babetaka moko abetaka na bolembo le plus courageux alobi ye abeta makasi c'était comme ça bon ngana deuxième tour est-ce que c'est boye comme ça les militaires s'interchangeaient que donc pour autant que oyo blokaki pour autant qu'il pouvait aussi koya kobeta l'autre aussi devait aller bloquer c'était comme ça fait combien de temps on dit entre 3h et 4h du matin c'est les fouets on a dit ici par Bakatoulèche dans les procès verbaux que ce monsieur a pleuré. Qui n'a jamais entendu un homme de cet âge pleurer? Il a même dit qu'il avait pitié. Que donc, nous pouvons croire qu'effectivement, c'était une souffrance. Bon, pour la ligne Kasbazobetaï. Merci, mon capitaine. Babetaki ezaki juste pour na kopesa biloko oyo ezali na kati ya sac na sac ya aloba esika biloko ezali. Là, nous sommes entrés dans les éléments de la prévention. Pour Andima, est-ce qu'Andimaki? Boy Andimaki. C'est comme ça qu'il vous a amené ici à Bombakiango. Est-ce que c'était vrai? Donc, c'était pas vrai. Andimaki, pour avouer, pour Fimbo Eleki, tika kaka na loba po batika babeta. Mina tango bozo beta ye yoza wapi. Ya betaki première tour ba beti le biki ba changer ki mutu. Ngaza ka keno suba na kozonga na nga nde na kuti bazo beta ye. Na vandi na bisi bango autant. Yo moyi ba soda na biso. Abakisi ami balé maman na kiti na se. Na isi bango tika. Lieutenant, l'équipe était composée à part l'adjudant de première classe qui est chauffeur qui a dit Akita quitté. L'autre, un sergent-major, premier sergent-major Ntakola, Akita quitté. Les autres, là, c'est un sergent et des soldats. Yo, Zolo, Boy, Yo, Pesa Mitin, donc le autant. Bakoboya te, na pesa ki autant. Le fouet a fait entre 3h et 4h. Nous pouvons supposer que non. Entre 3h et 4h,
plus le temps que bozo bima na SK. Enfin, déjà bon côté. Juste. Ça fait combien de temps minutes bozo betaille? Juste 43 secondes. Monsieur, Oui. 43 secondes, on peut s'interchanger. Tu Enfin, veux nous faire croire comme ça que en 45 minutes, autant de militaires peuvent s'interchanger pour fouetter 43 secondes, s'interchanger pour fouetter et que des cris soient des cris de cette hauteur-là. Non, bon, toi, filmage, mais qu'au bétail, ça ne pas même 1 heure du temps. Même pas 1 heure. Oui, ça pas même 1 heure du temps. Combien de temps? Mais que bon, il a quelques minutes, et où mec, il a tout le temps pour la zone, oui. Autant la zone, il fallait où là? Non, juste, il fallait où là? Donc tu veux nous faire croire qu'on a fouetté quand toi tu n'étais pas là. Les images sont là. Oui. Les images montrent que toi si tu étais là. Tu as fait quoi? Oui. Tu as encouragé. Tu as encouragé. Tu as encouragé. Bakatoulej, oui. Quand il a comparu devant le parquet, à l'Obiboy, c'était sur ordre du lieutenant. Cette version des faits confirme les déclarations de la victime, partie civile, qui a dit qu'effectivement c'est le lieutenant qui a dit bon, mais t'es un film. On a va charger toujours. Parce que jamais que soda et mon appelle ça qui vit à mon avis lieutenant toujours. Et le lieutenant a laissé faire. Il a laissé faire. Il a encouragé. C'est ça le terme que le ministère public a dit dans l'acte d'accusation. Si tu n'as pas ordonné, tu as encouragé. Finalement, Andimi Motikie. Bokena wapi? Tozongi sika lobaki abwaka kisaki na biloko ezaki na kati. Bozwaki biloko yango? Tanto komi wana tozwaki yango te. Bokendaki na wapi? Tokendaki na base centrale na bataillon na biso. Mais vous pouviez commencer par là. Vous pouviez commencer par là. Vous diriez que c'est par une dénonciation de mademoiselle Rebo que vous êtes allé là-bas. Et vous avez récupéré les supposés voleurs. Vous êtes allé, vous l'avez interrogé. Vous n'avez pas d'OPJ chez vous là-bas. Basal. Ça va. Mais plutôt, vous êtes allé chez Rebo. C'est là où vous avez commencé à les fouetter, à lui infliger une souffrance aiguë à l'aide de cordelettes, où il était bloqué. Nous empruntons ton narratif. Vous l'avez, les militaires, au nombre de 4, l'ont bloqué. Et elle le fouettait, c'est-à-dire ils étaient 6. Et ces militaires-là s'interchangeaient. Il a avoué. Et que faisait Rebo? Azalaki wana? Rebo vandaki, tant wandimi ke non, saki nangai, et saki wana ngai mnazwaki yango. Afandaki azomona ndenge bazobeta mwana mobali fimbo. Et tant on a payé autant y pa telemi, abimi. Akete ma pembeni. Mais tant on a obéi fimbo azalaki wana. Abimi te, aka pembeni zaka kobima te. Boye, kobima zaka kende na ndako na chambre na alali. Elle a dit quoi? Elle a encouragé dans quel terme? Tu as encouragé que tu y a... On dit malelo. Pesa biloko nanga. Pesa sak nanga. Te bongo te yemoko muyibi yemoko ndalo bagingani na yibi tamba beti. Ye bo muyibi tika ye. Boy. Muyibi si andimi. Ye sikoyo mkolo sak, mkolo bongo. Alobaki ni azoloba nini place wana. Te ya lobi abana ko lelaka passeport na ina biloko nezaki na sak. Sak linda bana ko. Tango mwana mboka azolela na monoko mboka na kufi. Ye azosala nini? Ye azoloba nini? Et donc on a qui na pesi autant. Mamoro baktiki ko beta hein. Donc on a une image hein. Boy. On va demander un écran géant hein. Oh elongela mutu na mutu et comment on a? Yango na mutu akomi ye ba yemoko azawapi. Boy. Hein? Boy. Alors vous êtes sorti, vous êtes finalement décidé d'aller avec lui à la base logistique centrale. Boy. Voilà tout ça dans Ngongadini. Voilà déjà comment qui 5h40. 5h40. Qu'est-ce que vous avez fait là-bas? Vous savez nani? Teta to komi nae, na komi na kuti ba biro ko kanga. Et là ba 6h to komaki. O to saki skal vike na patroni to sala to zakana alt. To pemaki mwandambu na ye moko, na benge moko ye muibi yango na tunie platini. Otambu sibiso pamba loba vérité ça qui a battu na biloko ana eza wapi na komo conscientiser abi
à part téléphone ndo nazwaki mais biloko mosusu wana nabwakaki na ngango nabi ata yo moko biloko kobwaka ndeni yo ntango na kati ya saki omoni téléphone na biloko mosusu ka téléphone mais obwaka saki na biloko eza na kati abi nabwakaki na ngango nayebaki valeur ya biloko wana te nabi ok nde tobimi ba 6 heures tokoti na base tokoti na base nakoti mituka basoda mpe bakiti boke na ye wapi na base centrale epa na biso mais précisément wapi précisément na bataillon na biso na bureau te eza na kati ya bureau te eza libanda poto na bangara na bureau te ezaki libanda ya tout ce qui s'est passé le lendemain là maintenant le 18 le matin aux petites heures c'était dehors ezalaki libanda ntango nazalaki naye na ntongo na kati ya sente ya nani ya base na biso baloseki mena kote na biso ya taxe force nde sika tozalaki naye bosala ye nini kasi oui ntango naye naye nakitisi ye naki otala natindi soda moko na ye bakende otala cordon oyo ya taxe force no banatedi na biso ya taxe force bakutaki ye te nga moko nakei nayebisi ye yaka vike bayebi ye deja wana ke moyibi bakoroseke bakobete ye makasi azwa problème nga moko nazwi wana azotambola ne alaise eza le côté parce que basi déjà azalaki da kotambola aza mpe kitoko azalaki ne bien tovandi na ye tovandi ne pembeni navandisi ye nasombeli kutu na mai na jus na maki tolie nayese bonga vike naza na mission orécupéraki yango na $500 nazwi mbongo wana te tokokoma boye navandisi nasombeli mai nasombeli mpe na maki nga na ye tolie afandi na kiti tolie biso mibale na ye nazwi kutu power na ngai abi esengeli abenga bandeko na ye abenga mpe chef na ye napesi power na posala bango nini te asignale bango esika azali azobanga bi esika nazali motu moko tayebi ya famille nabi pas de problème ezala kani me nga mo nazali motu moko asali kote nazwi power na ngai napesi ye atie telefone ye na charge ekoti mpe charge abandi obenga bandeko na ye ayesi bango te naza awa na base boyabaki base te abi naza esika moko bakanga bi te yebisa bango oza na base centrale na taxe force nde esika tozali ok abandi oswapia baninga na ye abi nayebi te eloko nini baninga ni mpe batemo abenga bango mokolo wana le 18 na ntongo na ba 7h à 8h abengi bango aexplike bango ta likambo ekomeli nga nayebi te première fois na ngai mais nana lieutenant oyo nde moto abateli nga toza na ye awa alobi ndenge wana na nzambe ngo aza te mona ye moko soki aya koloba ngo ok avandi wana nayebi se bonga nazokende mission ba 9h awa ndenge ezana nayebi te tozela décision madame Rebu mpo na biloko na ye vike kuna na kati ya bureau na biso atede coordonnanu aye te bon ntango bokei na ye desherebo alobi abombaki biloko na eska boke na eska biloko bokuti ye te toi tu es entré en contact avec Rebo oui ntango nazalaki na ndako ya Rebo ta tobimaki pa Rebo nazwaki contact ya Rebo oyebisaki nini yasaki no so tomoni biloko na yo nakobenga otinda motu moko asali aya kozwa ngo obengaki ye ntango na tokei oyo alobaki abwakaki abaki abombaki abi abwakaki yango tokomi wana yango biza te eloko eza te totuni kutu na bamagenya oyo ya eska wana non biza eloko biza te eza te sikoyo obengi Rebo nabengaki ayambaki te vike ezalaki deja ba 5h wana namoni ke non azalaki ya kolala osa ndenge azalaki na stress ya biloko na ye ebungaki yango mpona asisaki kobenga ye mpona na ngonga nini kasi okotaki ne na contact na le 18 voilà wana sikoyo na ntongo ta tosisi kolia maki e platini napesi power atie charge abandi obenga chef na bandi bandeko na ye ndenge kobenga madame Rebo na insiste kobenga madame Rebo poske ngai esengelaki nabima akende sous mission nde na insiste kobenga ye andimi ntango ayambi na se madame ndenge eza boye toza na platini awa na mito oyo biro na biso eza na kokanga motu moko aye nanu te me na ndenge biloko na o nyonso toluki ndenge alobaki ke non abwakaki saki toki otala place abwakaki eloko moko emonani te yo oza chanteuse monene ya mboko nakomosengela platini bolimbisi natie main libre ye mo platini azali pembeni nabi oki olimbisa ye mpo na mito ata so okangisi ye akofuta eloko moko te tala ndenge ayebisaki oke non mama ne azobela epuis aza na famille awa te ndenge boyesenga bi ça va chef oyo na yo akofutaka biloko na ngai mais benga nanu bashefu na ye abi ok ça va nakati nayebisi platini benga bashefu na yo platini abengi bashefu na ye mpo na yo natiki ubie mpo na yo afutaka biloko yabisaki nga nanu benga bashefu na ye ota asengelaki ebolimbisi areponda ngelo moto akataki abi benga nanu bashefu na ye ndene expliqué nga za numéro bashefu no te benga bashefu no expliqué bango esika yo ozali mais bengaki déjà avant tabengaki avant te mama kobenga baninga na ye na famille na ye ndaye kobenga sikoyo ntango abengi expliqué bosi na ye wana alobi ke no ya agence abitala naza place te nga bi expliqué ye oza na taxe force précisément na sainte ya base centrale a expliqué naza awa na rappelé madame Rebu
de madame Rebo na mito bo na sololi na ndeko dani ye platina sololi na chef na ye attitude d'apprendre parce que nga il faut na bim na kene ti wana bungu ti wana bungu ti wana te wana za terme nga ndena lobi commandant compagnie ye baki kambona muto azali pas zaki samedi ezaki samedi commandant compagnie akomaki te commandant bato azaki te ba bureau presque nyonso ezaki kokanga ndena bengi ye madame Rebo na yebisa attitude d'apprendre batiti wana lobiga pour la terre militaire taka biso ko soda na tuni madame ndenge eza boye platine mito azana eloko moko te et to vérifier ne sika boraki biloko na ni sac to moni pété na mito boye nga nazolinga na bima nazokende mission na ki otika ye na maboko parce que na caché eza te sengeli normalement que ndeko tika ye na bataillon pem avant que ndeko tika ye sengeli OPJ za mais OPJ za kité bataillon pem OPJ za kité et na task force na bateau pem ndezalaka pas na biso na task force tozana OPJ na biso ya task force waza na bureau TD mais azalaki te po ayoka yenda ko bandenya kokumba ekuna na benge bongo nde ayebisi nga lobi ça va ndenge ezana benga nani chef na solo na bi chef na solo na solo na chef na ye tere ba tuli nga biso solo na chef na ye ngabi oui na solo na chef na ye abi ok ça va yeka sasa nini aluka la bino mana bino pona ndenga tambwisi bino aluka mai wala même kanda ndenge ayebisaki ngai abi ok ça va madame esili mala moko mai c'était combien non na chagi montate nga ba ga non yende nga lobaki ka mai na ndenge uzwaki mai ya combien na bisaki platini atindelaki nga $100 na téléphone na ye moko uzwaki $100 atindaki yango na téléphone. Comment tu peux appeler ça? Eza amende? Ezaki amende te na po négligence ki ete ye moko tango chef na bengi akabeli yo akabenga ta pesi po na ndenge na batelaki ye boye na ndenge na batelaki ye po na imposaki ete boye $100 hein? Boye chef na apesi combien? Chef nende sikoyo ko benga apesaki combien? Chef ne tango ko benga tokutani na ye apesi combien? Chef na ye apesaki $200. Ça fait combien? C'est $300. Ya pas makabo hein? Tu appelles ça amende, tu appelles ça tinga za amende pour chef au chef ndango benga l'État futaka yote pour la patrouille ya futaka ngai siko wana ye monde apesi nga na ndenge ke no ndenge na yebise ke no na batelio nga na mettre tu peux appeler ça eza donation wana bon wana na koyeba te parce que donation de kokaba nga moko na akabeli yo akabi parce que akabi OK oui pour imposer akabeli 300 chef na ye azaki na $100 na maboko ya nani na devant qui témoin chef ne moko azaki wana poza na chef na ye azaki amibale ouais chef téléphone na ye komaki na maboko na yo ndeni na simbi téléphone te pe na ibite ye moko aza présent to témoigner pour na téléphone ye moko aza téléphone na ye nazaki téléphone te olobi ye moko aza téléphone nazaki téléphone na ye te ça va bon à quel moment est intervenu Kazadi ouais na processus wana komanda butu titongo Kazadi a fait quoi nde na tongo wana siko tango kobanda butu to te butu Kazadi azaki te. Ce n'est pas Kazadi qui t'a mis en contact avec Kabea. Te nga na biga Kabea ne mutabenga kinga. Ça va. Boy. OK. Nde na tongo wana tango nani manager ne wana nani master nyana soki chef na pesi mbongo wana na yi na kutana Kazadi. Ebise mon cher ngani aza boye nazokende. Mais ti sikoyo madame Rebo apesi na précision te po de pesa kinga wana apesi précision ta paka kwa lobaki no balukela biso nini mai na biso. Wa bisaki abisaki nga na ibisi lokola balobi mai Kazadi pa lingi pe amela mai ndezo na ibisi Kazadi garder ye po kyo tike boye ye na madame Rebo wa koloba ke non biso to sa nini to kimisi mutai baki e biloko zela. Est-ce que tu connais la signification des termes que tu utilises? Garder ye. Ce qui t'ont menti, madame Rebo asi alobi alukela bino maya mukanda na bino maya kotambola c'est supposé que esili mais pona biloko na lobaki te alobaki te te pas biloko na lobaki te yango na bubangi ezalaki en plus ya mai il faut biloko na ye esengaki sikoyo yango bogardaki ye yango atikalaki wana esengaki mpe cordo mpe aya wana vous allez intervenir dans cette kimia te nga mona zoloba ko tala. Toi, tu es l'officier. Oui. Comment ça, nous sommes en train de dire ça? Ça commence à chauffer.